Mbote na biso nyonso esika bino nyonso bozali o nyonso bolandaka biso na kati ya arche de la repentance topesi bino mbote mingi sika nyonso bino bozwami tika nzambe azala na bino sika bozwami bino nyonso bolandaka biso na kati ya arche de la repentance topesi bino mbote lisusu epai na bino baye oyo bobeti libaku mbala na bino ya liboso po ete bolanda biso na kati ya arche de la repentance na mokolo ya lelo topesi bino nyonso mbote. Na mokolo lelo toye lisusu kosolola na bino ndenge momesano so ezali tokosololaka makambo ya nzambe mibeko ya nzambe tozongi lisusu mpona tomeka kosolola lisusu na mokolo lelo. Na mikolo elekaki tosololaki likambo oyo ya okozala na banzambe mosusu liboso na ngai nzambe na yo te. Ya solo ezali sujet moko vaste tokoka kosilisa yango ndenge wana te, me kasi nde totie nanu mwa point ndenge wana mbala ya nsima soki nzambe apesi biso makasi tokutani lisusu nde tokomeka lisusu kokende kodevelope sujet wana ndenge nzambe akoinspire biso. Kasi na mokolo ya lelo nde toye kosolola likambo toujours ya mibeko, kasi mibeko oyo ya Yesu ndenge bato bakolobaka ke Yesu apesaka mibeko ya sika. Mibeko ya kala wana eza lisusu te, lelo toza na nouvelle alliance na mibeko oyo ya sika. Yango wana lelo nde tokoya komeka kosolola likambo wana totala eske kona biso Yesu Kristo apesaka mibeko ya sika. Mibeko ya kala eza nango lisusu te. Liloba na ye alobaka kala pa batinta azali liloba ndenge Bible elobi na Jean 1 chapitre 1 verset 1 et verset 14 ba soki Yesu ndenge azali liloba eske a changeaki maloba na ye o alobaka kala alongolaki yango to pe alongolaka yango te. Nde tokosolola yango na mokolo lelo tomekana kotanga mibeko yango ya sika oyo tokolobaka ete kolona biso Yesu Kristo a changé mibeko tomeka kotala toyeba soki a changé yango to pe a changé yango te. Na yango tokokende mwana bombango totanga mobeko oyo kolona biso Yesu Kristo apesaki na mokanda bomoi nde tokotanga yango mpona totala soki elobama mpa mosusu te kaka na ntango wana nde aye kopesa yango na Nouveau Testament na Ancien Testament ekozalaka te. Na yango tokotanga na mokanda ya Matthieu chapitre 22 verset 36 tina 40. Je répète, Matthieu chapitre 22 verset 36 tina 40. Soto jui etangeli ezali boye. Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier et le grand commandement. Et voici le second, qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. Mibeko yango wana kolo Yesu apesi linga nzambe na motema na mobimba pe linga ndeko na yo ndenge okomilingaka yo moko. Siko motune ezali eske mibeko oyo ezali mbala liboso yango wana kolo Yesu apesa yango na Ancien Testament ndenge azali liloba epesamaka te. Nde tokomeka koverifier totala soki ya solo mibeko wana epesamaka te na ntango ya kala nde tolobi ya solo mibeko echangeaka na yango. Nde na yango tokotanga na mokanda ya Deutéronome chapitre 6 verset 5. Deutéronome 6, 5. Elobi boye. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Donc wana tozongi kaka na mobeko ya liboso kolo Yesu atopesa abi le plus grand commandement. Sikoyo ya mibale oyo alobi ke kokani na wana tokotanga yango wapi po to confirmer ke mibeko wana sepesamaka kala. Nde tokotanga yango na mokanda ya Lévitique chapitre 19 verset 18. Et c'est que lobi, tu ne te vengeras pas et tu ne garderas pas de rancune envers le fils de ton peuple. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Je suis l'Éternel. Donc, apesi yango déjà. Et ngo loba ete Yesu azali loba, loba ne changea te apesa yango depuis
kala na tango ya Moïse ça pesaka déjà mibeko wana donc tungolo ba ke ezango mibeko ya kala te siko to mekana ko décortiquer yango totala soki mibeko yango wana soki totangi yango to ko tanga sur mibeko mususu te wa liboso de totangi na Deutéronome 6:5 alobi tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur to kangina no kombo wana to kangina no mo verbe wana aimer kolinga nzambe na yo na motema na mobimba kati ya molimo na makasi no nyonso linga nzambe na motema na mobimba sikoyo ndenge nini moto akoki kolinga nzambe na ye na motema na ye mobimba nde tokotanga yango na mokanda ya Jean chapitre 14 verset 15 kuna Yesu alobi si vous m'aimez vous garderez mes commandements omoni moto moko tako kolobaka lingi nzambe alingaka Yesu soki asimbaka mibeko na yete donc tozongi kaka na kati ya mibeko donc ngolobake mibeko change na ngote mibeko change na ngote ya mibale ndenge azolobake tu aimeras ton prochain comme toi-même linga ndeko na ndenge yo komilingaka yo moko moto nyonso akolingaka ndeko na ye akoya na kindoki pa ndeko na ye wana te po aloka ya sala mabe akozana zuwa ndeko na ye te akokonvoite mwasi ya ndeko na ye te akosala ekobo na bana ya ndeko na ye te akoyiba ndeko na ye te moto akolingaka ndeko na ye do tozongi kana kati ya mibeko Exode 20 tozongi na biso ka wana donc yo loba ete Yesu a changeaka mibeko ata moko te a changé mibeko na ye te tomoni biso nyonso nde toti kotanga yango na mokanda ya bomoi eza kolakisa ete kolona biso Yesu Kristo atikali kochange mibeko ata moko te siko mutune ezali ndenge nini biso tokomemaka kolona biso Yesu Kristo na tribunal po toyoba ete mabe nyonso tokosalaka makambo nyonso ntango tokobukaka mibeko ya nzambe tolobaka ezali kolona biso Yesu Kristo mutu achangeaka mibeko nyonso tokomi na nouvelle alliance na kati ya nouvelle alliance mibeko mosusu ezali te kaka wana apesaki biso poni tokolobaka ndenge wana oyo toyei kodécortiquer yango tomoni ke eza kaka na kati ya 10 commandements eza kaka na kati ya balivre ya loi eza na kati kaka ya mibeko so apesa yango kala epuis toyei koexplike ke totangi yango lisusu na Ancien Testament emonani ekozalaka nango banda kala donc eza nango mibeko ya sika te nde alakisi biso kaka ke soki okangi makambo nyonso mibale okangi mibeko nyonso ya nzambe ngoloba ete moto oyo akolingaka nzambe nde na motema na ye mobimba moto wana akosimbaka mibeko nyonso ya nzambe totangi yango awa na Jean 14:15 nde Kolosi alobi oyo alingi ye ifa abomba mibeko na ye moto alingaka ndeko na ye na mibeko mibale akosala ndeko na ye mabe te moto alingaka ndeko na ye koboma ndeko na ye te moto alingaka ndeko na ye koporte faux témoignage pa ndeko na ye te moto alingaka ndeko na ye koyiba ndeko na ye te moto alingaka ndeko na ye ako convoiter mwasi na ye te akoconvoiter ndako na ye te eloko ya ndeko na ye kozala ya ndeko na ye donc mibeko oyo Kolosi apesi elakisi ke eza kaka na mokanda ya bomoi bongo mpona nini biso tokolobaka ete Kolosi achange mibeko totuna Nkolo Yesu ye moko apesa biso yano po ete ntango nyonso tokokendaka na nzela ya mabe tokenda kosalaka mabe tokomiroitaka yango na likambo moko lokola ke toza na nouvelle alliance mibeko echangea est ce que ezali ndenge wana totalaka lisusu totuna Nkolo na biso Yesu Kristo wana tokotanga yango sikoyo na mokanda ya Matthieu chapitre 5 verset 17 po totala soki ezali ya solo na nouvelle alliance tozali koloba il faut totika mibeko nyonso ya nzambe totambola ndenge tolingi lokola banyama totambola kaka ndenge wana pamba te Nkolo Yesu amemeli biso grâce donc makambo nyonso wana esila totanga Bible totuna Nkolo na biso Yesu Kristo soki ezali ndenge wana tokotanga na mokanda ya Matthieu chapitre 5 verset 17 kuna Bible ezoba na biso boye ne pensez pas que je sois venu abolir la loi ou les prophètes wana Yesu ndalali koloba je suis venu non pour abolir mais pour accomplir wana na verset 17 na place wana bato pe mingi bakolobaka balobi kasi aye ko kokisa alobaki déjà tout est accompli na Nkuluzu donc c'est akokisa déjà mibeko wana soki bato tokolobaka ndenge wana soki tozali na raison tokoyeba ngo na continuité totanga siko verset 18 ya Matthieu chapitre 5 wana po toyeba oyo tokolobaka ndenge wana soki tozali na solo to tozali na solo te abakisi boye en vérité je vous l'ai dit
jusqu'à ce que le ciel et la terre passent, pas un seul iota, pas un seul trait de lettre de la loi ne passera, jusqu'à ce que tout soit arrivé. Est-ce que le ciel et la terre, c'est l'équipe déjà? Non, noté. Abi, et l'autre mon côté, à tel liloba mon côté, il y a mibeko, tope liloba mon côté prophète, et koko longwa. Tino se kokisama. Donc, il y a que tout est accompli. D'être le que non, et c'est à kokisa déjà, na ekuluzu, n'engabari que je suis venu, non pour abolir, mais pour accomplir. Donc, ce que accomplir, et la qui c'est qu'à kokisa qui a un wana, nde, tozan abiso, na faux, parce que totan yamo awawa, abi que ata moko, et que kolongwate. Si on continue à verset 19, c'est lui donc qui violera l'un de ses plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire de même, sera appelé le plus petit dans les royaumes des cieux. Omoni, moto oyoyo, akolongola te amukie, yamibeko wana, pote tangi sabaninga, misbasa la ndingo wana, akobengama, moke, nakati ya bokonzi ya Nzambe. Abakisi, mais c'est lui qui le mettra en pratique et les enseignera. Celui-là sera appelé grand dans les royaumes des cieux. Ndenge to ali kosala, kotanga, pote to bengama, grand na bokonza likolo. Donc, engolo bake, ko accompli wana de rabi que je suis venu non pour abolir, mais pour accomplir. Et la kisi kutute ke, et c'est kokisamaki. Et la kisi ke ko accomplir ango, aye ko sale lango, pe ko la kisabiso, ndenge nini to koki ko sale la yango bisope. So tozali to comprendre que et engo la kisandengwana totanga na histoire ya femme adultère. Matthieu chapitre 8 verset 1 à 11. Totanga yangote mais to que nous méditer en ndako. Matthieu chapitre 8 verset 1 à 11. Ndeko memeli kolo na biso Jésus Christ mwasi ya ekobo. Ndeko kolo salobaki pour so bongo lapideye muto ko zoka libanga po abamba ezaka moto oyo nanu asala lisumute. Ndeye ne mutalo kota libanga abamba pa ya mama wana ya Yakobo. Omoni donc ayiko accomplir ayiko lakisa biso ndenge ni ya kosalela yango mobeko longwete kasi nde alakisi biso ko itapesa mobeko wana to yeba ndenge ni to ko kosalela yango engolo ba ete moto kaka oyo akoko kosala likambo wana ezalaka kaka moto oyo nanu asali sumute pona nini parce que déjà na ebandeli surtout tangi na bana Israël na Exode omona kuna Nzambe alobiki azali Dieu saint alingi pe peuple na ye o ya jubiso le peuple moko spécial tous à la peuple moko saint et je te expliquer que déjà Israël wana ezali biso Afrique donc alingi biso tous à la saint yango wana moto ali saint akosala masumu te yango apesa mibeko yango lobai ke soki moko na bino wana baby sinde wana ko bobozo mabanga obamba parce que bino bozali saint est-ce que siko bato bayaka na mwasi ya ndumba epa ya kolo Yesu est-ce que bango wana mama ekobo wana bango basala masumu te yango moni kolo sabi ona asala lisumu te parce que ayeko lakisa biso ndenge nini nde tokosalela mibeko yango pamba te tonde kosalela yango mais toyebaki te tosalela yango na mbilinga toyebi te ndenge nini ya kosalela yango yango alakisi ke mpona osala ndenge wana esengeli nde ozala na moto na osala lisumu te soki tomi tocomprendre yango malamu totanga na mokanda ya Jacques chapitre 2 verset 10 à 11 tozotanga yango kuna balobi quiconque observe toute la loi mais pêche contre un seul commandement devient coupable envers tout. Donc mutu oyoyo nyonso abombaka mibeko nyonso mais soka bebisika kata moko akomi coupable na mibeko nyonso. Donc bango bazwa na mwasi oyo azali adultère po basinga kolo sinzila ba même mabanga mais bango moko pe baza coupable ya masumu lokola kaka mwasi wana. So qu'est-ce qu'on a verset 10 so qu'est verset 11 nango ya Jacques 2 alobi c'est lui qui a dit ne commets pas d'adultère a dit aussi ne commets pas de meurtre. Or, si tu ne commets pas d'adultère, mais que tu commettes un meurtre, tu deviens transgresseur de la loi. Donc, yo, yena moi c'est kobo. Moi c'est kobo pour bambe ma banga pour sali kobo. Mon bobé ko bomaye. C'est bien bon, mais yo, obomaka. Osala masu mususu. Yo pour ça ka transgresseur ya loi lokola ye. Ya onkolo sabi, oyo na sali sumute. Omoni
aye ko accomplir yango ngolo akisake aye ko lakisa biso ndenge na kosalela yango pamba te tonde kosalela yango na mbilinga toyebaki ndenge ya kosalela yango malamu te alakisi biso ete moto oyo akoki kobamba kaka libanga moto akoki kosala ndenge wana eza kaka oyo nanu asala lisumu te soki bino so kosalaka masumu moye koboma moto wana azali te batiki mabanga bakei mais mpo monaka ekolo yesu atelemi toujours mibeko alobi na mama wana femme kende kasi kozongela lisusu te omoni donc mobeko moko alongoli yango te alongoli mobeko moko te mais aza kolakisa biso ndenge nini tokoki observe mibeko yango ndenge nini tokoki komettre yango en pratique ndenge nini tokoki kosalela yango pamba te toyebaki kosalela yango te toande kosalela yango kaka na ndenge oyo ya biso moko na ndenge na biso ya bomoto tomoni ke ezali boye na ndenge na biso moko kaka te ye lokola asali boye tia toboma ye ye lokola abebisi boye tia tosala boye mais ezalelaki na ndenge wana te yango kolo yesu aye kolakisa aye koexplike ndenge nini moto esengeli na ye abomba mibeko ya nzambe soki okei plus loin okomona ete mpona biso yesu kristo alongoli ata mobeko ata moko te alongoli ata mobeko ata moko te pamba te ndenge ya kolakisa biso ndenge tokosalela mibeko yango otangi kaka na Matthieu chapitre 5 wana kende sikoyo kende na verset 27 okomona ete mpona biso yesu kristo alobi aye kolakisa biso ete biso tokanisaki kaka commettre adultère ezali kaka bato mibale bakei basangani na ndenge ya mabe basali ekobo mais mpona biso yesu kristo aye kolakisa ete la convoitise aussi est un adultère so otangi wana Matthieu chapitre 5 verset 27 na 28 okomona yango ke la convoitise est un adultère parce qu'alobaki quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis l'adultère avec elle dans son cœur donc quand Jésus Christ a kobeta sete na mibeko a kolakisa biso ete ata soko tali ka kokanisi na motema na yo osali ekobo bon mutu ndengo to bakalongola ki mibeko jamais mutu alongoli mibeko akoki kolongola ko zala ndengo wana te alobi le biso bisusu ke balba na bino ke on vous avait assaini tu ne commettras pas de meurtre mais alobi c'est lui qui se met en colère contre son frère donc le fait de se mettre en colère équivaut déjà au meurtre donc ceux qui au kangi kaka kanda contre ndeko na yo eza lokola ke so bomiye donc aza ko pesa ngolu na mibeko wana ezali na Matthieu chapitre 5 verset 21 22 donc ngolo ba ete mobeko ata moko ko na biso Yesu Kristo alongoli yango te ndenge Matthieu chapitre 5 verset 17 elobi soki biso toza ko longola mibeko ya Nzambe toza osala na ndenge na biso toyebaka yango ke pardon ekozala te pardon ekozala mpona biso te pamba te nkolo na biso yesu kristo alongoli mibeko te akei plus loin batuni nkolo na biso yesu kristo na moto atuni ye maître mpona kota bokonza likolo esengeli na ngai nasala nini mpona koherite vie éternelle nkolo na biso yesu kristo alobi na ye kende koobserve la loi donc nyonso oyo ya moïse kende kotanga yango atuni ye nini ya bible aloba tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas d'adultère. Honore ton père et ta mère. A péchier, mibeko wana nyonso. Donc, nous sommes dans le livre la loi, dans les lois sur les animaux purs et impurs. Nyonso wana, qu'on ce que ça tinde que nous observer en haut. Ce qu'on buto aussi en haut, nde okota na bokonza likolo. Omoni, yango na peso ilobama so na Matthieu chapitre 7, verset 21 à 22. Pour na biso ba oyo ya sala basala nzambe, biso otokote ya kaete mibeko. Nde elongwa kona Yesu Kristo aloba place wana epa ya bato oyo balelaki pa na ye ke to salisaka bato na kombo na yo to gegisaki ba malade na kombo na yo to batizaki bato na kombo na yo mais Yesu Kristo alobaki na bango bolongwa pene na ngai bino ba oyo bokosalaka masumu o lisumu ezali nini 1 Jean chapitre 3 verset 4 les sommes 1 Jean chapitre 3 verset 4 et bien sûr les sommes ezali violation ya loi omoni donc les sommes ezali kobuka mibeko tango abiki bolonga pa na ngai bino bato kobuka mibeko nzambe donc azozongisa bango toujours na kati ya mibeko donc on a biso Yesu Kristo alongola mibeko te biso tokote ya kande mwana tokozanga bokonza likolo na o biso tokolandaka bango pona kozanga kotusa mibeko totangi mibeko ya sika oyo akona biso Yesu Kristo tomoni ete alongola ta mobeko moko te yango soko tangi même na nouvelle alliance bato baloba kotangi na Jérémie chapitre 31 verset 31 omona ete kola lobike na kotia mibeko na na kati ya mitema ya bana na ngai donc akotia mibeko loi katikati na biso ba oya ye donc ngo ba ete mobeko ata moko
elongwaki ezali te. Bakisation wana tomion musika toke si pa apôtre Paul ye pe surtout memaki tango nyonso na tribunal pona toloba ete alongolaka mobeko boye alobaka boye mibeko change nango boye la loi sur les animaux purs et impurs alongolaka boye asalaka boye omoni donc nyonso wana et pourtant soki apôtre Paul kona Jésus Christ alobi alongola mobeko te apôtre Paul pa kokolongola mobeko te. Donc makambo accusation le côté apôtre Paul et banda kala so totangi na mukanda ya Actes des Apôtres 25 verset 7 jusqu'à 8 tokomona yango totangi sur na Actes des Apôtres 24 verset 14 tokomona yango totangi na Romains 15 verset 18 tokomona ndenge apôtre Paul avant kotinda biso toujours na observation ya mibeko nzambe tozotanga yango topesika ba référence pamba te tokokota yango na mozindo tango toya kote ya toya kosola na bino tango toya kosola les lois sur les animaux purs et impurs parce que wana surtout ko cela apôtre Paul makambo belé na kona Jésus Christ ke balongola mibeko mais totangi na Matthieu 5 17 kona Jésus Christ alobi ke aye ko changer ta loi mon côté même makambo ba prophète te donc nyonso wana autre lobaka wana ezali ya solo te tokokota yango na mozindo lisusu tant tokotanga les lois sur les animaux purs et impurs pour toyeba ete esika nini tozali ya kobunga esika nini oyo tozali. Donc so tokei même ba Pierre na Jean bapôtre akona Jésus Christ tomona ete batikali ko changer mobeko ata moko te mobeko ata moko échanger te so tangi na 1 Jean chapitre 2 verset 4 wana tolobela kamba Jean alobi yango alobi ete celui qui dit qui me connaît et qui ne garde pas mes commandements est un menteur et la vérité n'est pas avec lui. Donc moto nyonso akolobaka ete ke ayebi Yesu kasi bomba mibeko na ete ali moto alokuta pe solo ezali kati na ete or solo vérité toyebi ke ezali Yesu. Jean chapitre 14 verset 6 abi je suis le chemin la vie et la vérité. Donc tu as vu la vérité n'est pas avec lui. Donc Jésus Christ azapa moto ndenge wana te so Jésus Christ azapa moto ndenge wana te abi kaza menteur azali pa nani tanga ngona Jean chapitre 8 verset 44 le roi de menteur c'est Satan. Ndenge aza ko guider mitema na batu pona ko mina batu na nzela ya mabe pona kolakisa batu ete kotosa no mibe kote zala kaka na nini boye tambola kaka boye linga ndeko na yo mais yo linga ndeko na ndenge nini mutu nso linga ndeko na ko sala kama mabe te omoni donc nyonso wana ezali makamba lokuta otangi même pas Pierre ndeto bitolo be Jean na Pierre otangi na 2 Pierre 2 20 à 21 omona toujours que loi kaka moto yali kozonga mibeko moto yali kozonga toujours mibeko moto yali kozonga donc ndeko na ngai ozali kolanda méditer na yo na loi ya Nzambe ndenge Psaume chapitre 1 verset 1 à 3 eloba heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils de méchants qui ne s'arrête pas sur la voie de pécheurs et qui ne s'assied pas accompagné de mon cœur mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Donc il va être donc tout méditer dans mibeko ya Nzambe. Mibeko ya Nzambe échanger te. Mibeko ya Nzambe ezakaka ndenge ezalaki. Donc so tangi na Psaume 1 verset 1 à 3 au comparant au Colosse à Jean chapitre 15 verset 7 à l'obi si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez tout ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Jean chapitre 15 verset 7. Donc ndeko na ngai mibeko ya Nzambe elongwa te peuple Congo zonga na mibeko ya Nzambe soko lingi tanga Deutéronome chapitre 30 verset 15 à 19 au mona esika Nzambe azoloba abi vois je mets aujourd'hui devant toi la vie et le bien la mort et le mal car je le commande aujourd'hui demain l'Éternel ton Dieu de marcher dans ses voies et d'observer ses commandements. Omoni,
abi linga nzambe na yo or tolakisi déjà kolinga nzambe. Jean chapitre 14 verset 15 elobi si vous m'aimez vous garderez mes commandements. A précisant awa abi d'aimer l'Éternel ton Dieu, de marcher dans ses voies et d'observer ses commandements. Donc mibeko nzambe échangeate d'observer ses commandements, ses prescriptions et ses ordonnances abakisi afin que tu vives et que tu multiplies. Donc pour na o vivre malamu na mokili wana o ya Congo, pour na bo vivre malamu mokili o ezali alliance ya nzambe mabele o ezali tata nzambe asali kona se muta créer yango apesi yango epai na biso. Pour na to vivre malamu na mabele na ye wana esengeli toto sa mibeko na ye abi et puis pour tout se multiplier to comme mingi sinon tout ondaka kokufa esengeli na toto sa mibeko na ye abi ke alors bien très bien fait que tu vives et que tu multiplies et que l'Éternel ton Dieu te bénisse. Donc pour nzamba pambola biso apambola mabele na biso wana esengeli na biso toto sa ye te bénisse dans les pays où tu vas entrer pour en prendre possession. Tozali wana mais pour na to wana osalela yango pour na tozula yango lipamboli pour na lipamboli oyo ya tina mabele wana ezonga pa na biso esengeli na biso toto sa mibeko na ye bateyaka biso mabe balakisa biso kobomba mibeko ya nzambe te. Mais na Deutéronome 30 15 tina 19 ezolakisa biso ke ton kolo sabi aimer l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et aimer ton prochain comme toi-même. Eza kaka mibeko ya nzambe nyonso oyo bateyaka biso mabe yango ozomona bakonzi bato oyo akovanda na kiti bapesi yo poste ya ministre gouverneur to pe place ni bakopesa osala ata bapesi yo kana bureau moko ka boy comptable osala. Mais lokola mibeko ya nzambe bateyaka biso malamu te moto azowela atia na mabenga na ye mpo na ye na famille na ye. Mais moto oyo alingi nzambe na motema na ye mobimba akokosala ndenge wana te akolinga ndeko na ye. Moto alingi ndeko na ye akolinga te ayiba akolinga bakabola bango nyonso bandeko. Omoni esika ni tobunga bateyaka biso mabe mpo na nini? Tanga Apocalypse chapitre 12 verset 9 Satan sa kitaka aye kokita na kati ya l'église mpona kolakisa bato baboya mibeko ya nzambe. Toza na temps ya grâce elongo mibeko nyonso ya nzambe efase nyonso wana yango omoni mboka na biso ekokotambola malamu te na likolo ntina se pamba te mibeko ya nzambe eza katikati na biso te. Na yango na mokolo ya lelo toyaki tolakisa ete mibeko ya nkolo Yesu eza nango mibeko ya sika te esi apesa yango kala pamba te azali liloba oyo ye alobaka na Ancien Testament na oyo eza na Nouveau Testament eza kaka yango. Mokolo mosusu tokoya mpona topesa ata 15 verset eza na Ancien Testament eza mpe na Nouveau Testament mpona bato bamona ete Bible ata batie fei na katikati batie fei moko vierge mpona kokabola Ancien na Nouveau Testament. Bible eza kaka moko maloba nyonso wana oyo eza na Ancien Testament yango kaka eza na Nouveau Testament. So otangi meme ntina Matthieu chapitre 4 okomona yango ntango nkolo Yesu na Satan ntango aye kotante nkolo Yesu bokomona ete mibeko bazokotanga wana eza nango kaka na Ancien Testament. Donc mibeko échange te. Peuple Congo méditer na Deutéronome chapitre 30 verset 15 tina 19 nzambe amemeli biso vie na bien, vie éternelle na bien na mokili so tobombi mibeko na ye liwa na pasi tomonaka pasi ti ndenge tozomona boye soki tokotikala kaka na libanda ya mibeko na ye ya solo tikali tomedite na yango na mokolo ya lelo tokanisa malamu na likambo oyo tokopesa na mokolo ya lelo tobosana liloba ya Matthieu chapitre 28 te verset 19 tokende na mokili mobimba toteya tobongola bapakano bakoma baya na nzela ya nzambe toteya bango mpe tobatize bango na kombo na tata nzambe na kombo na liloba na ye nkolo na biso Yesu Kristo na kombo na molimo santo na ye. Merci, nzambe apambola biso tokutani mbala ya nsima.